Nzi lobi bolandaki eh, tozalaki na réunion epai ya premier ministre, tozalaki excellence monsieur le gouverneur alobaki, expliquaki population que décision ezwami ke eh, confinement ya Gombe ezo continuer, mais déconfinement ekozala progressif. Lobi lundi nde mokolo ekosila, eh, gouverneur akosala message moko solennel mpo koexplike population. Mais bato bayeba ke confinement ya Gombe ezocontinue, babarrière etikali. Déconfinement progressif, gouverneur alobi ezali kofungola baalimentation, alimentation kofungwama, et puis eh, na babanke baalimentation na kofungwama mpona bahabitat ya Gombe bakende kosomba biloko ya kolia. Eza te bafungoli alimentation mpo moto alibanda akota. Non, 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 alimentation kofungwama mpona bato ya Gombe kaka, babarrière etikali. Yo moto ozala kuna, yeba ke awa Gombe confinement ezocontinue, confinement ezocontinue, babarrière ezali. Alors bato ya alimentation bakosala mokanda ya batravailleur na bango ndambo minimum mpo babema epai ya gouverneur. Gouverneur soki akosigne mokanda wana, akopesa ngai, ngai nakopesa na babarrière. Oye na barrière, batali: "Oh non, alimentation songolo, kombo na ezali na carte de service, mais okoti kosala mosala." Mpe gouverneur akopesa heure ya ouverture na heure ya fermeture. En plus, mpona alimentation, bato bakozalaka 15 na kati mpo barespecte distanciation. Et puis libanda, bageste barrière ekozala. Bageste barrière elingi koloba nini? Kosokola maboko, prise ya température na distanciation. Esengeli bapopulation bayeba ke maladi oyo eza maladi mabe, ezoboma. Esengeli kotosa mibeko oyo baspécialiste bapesi biso.